Bonjour, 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 nous avons un cœur sensible. Gros bisous, nous avons partout besoin de mots, de mots, de cœur sensible. Tant que nous avons un trop, il y a trop, il y a trop, il y a trop. Mots, de mots, de pas vraiment besoin de. Voilà, un cœur sensible. Dans un temps, ça. Ma chroniqueuse, ma chroniqueur, oh y'a la moulinika le tongo, donc n'a beaucoup à l'ali. Dans ma l'ali, à ta vie, elle me somme à cœur sensible. À ta vie, elle me somme à y'a mal à son assiette. Avi, bon, bah ça a des missions. Bah, mon temps, oui. À tel n'a pas quoi émission. Hein? De quand est-ce que nous? À tel émission à cœur sensible. À tel émission à ma sandoki. À tel émission à la chroniqueuse et bien évidemment de chasse. Maramoko a jamais pas la douane. À l'aide à la mouki. À ben moi n'en ai. Fongo n'en ai YouTube. Moi n'en ai fongo n'en ai YouTube. Maramoko a bandé mon salaire de chroniqueuse. Chroniqueur. Bango anani ba ina poto poto na kati ya réseaux sociaux. Wallahi. Bango ana penza ba ina poto poto na kati ya réseaux sociaux. Pourquoi na lobi boye? Na mona ki photo ya mwana. Mwana ya nikia etambula ki na kati ya réseaux sociaux. Azalaki na mai azo sokola photo o etambola ki wana balubike mabele na ye eza soki ndenge nini wana bref bazolo mabele na ye kweya mwana wana za mwana na age ya 19 ans ba presque ba chroniqueuse ebele tosaka bemission tokobota mwana wana pe likolo nango tokobota pe bana mosusu. À sa moine, tu vois au camata et tu tiens la qui jungle. Tu vas dire au fin à moine à la. Mais et l'eau qu'on y est sans la raquette, bateau balan dans la piso, n'a pas de ressources sur la salle avant de bataille utilité, baba le beau fin à banane à cause y a un dépôt baille au logo. Qui chroniquez à l'arrêt à la mouka loti, qui est sensible à ça qui na Dubaï, qui est sensible à qui n'a pas sa démission, qui est sensible donc à Monica la qui est sensible à lui, moi na yaka, fongé la YouTube, baza même pas na émission mon corps est là. Y'a pas toujours mon ake, moi na wana à ce fingama, qui est académie au Sokola. Ma belle, nous, c'est ça, les chaussettes. À ce fin, dans ma carte à réseaux sociaux. Mais ma cœur sensible. Ma micro, la fin, dans ma moté. Bon, moi, ma beau fin, guette. Wallah. Pour eux, mes awa. Ma nico, soit disant, ma boule de la caille. L'eau, la soleil, la bâte est belle. Oh, bah, ça, qui bâti, bâti, niki, obéga, bambo. On met ma peau, pour se faire pour se faire malade. La soleil n'a trois mamans. N'est-ce pas dessus, pas la qui dessus, tant qu'on va y pour comprendre que, Zen, ils la quitté, tout ça, ils la quitté mensonge. Mais mensonge, on a complice, n'a moins n'a yon. Vraiment, ils ont parlé de son amour. Moi, n'a yon poteau, à qui de coco, t'as un mensonge à maman. Ils ont balancé à l'écosse. Bandeko, vous êtes dans le banane bien. Non, pas qu'à l'écosse. Bandeko, vous avez vu le sous. Et tant nous sommes. Moi, je suis un peu. Je ne suis jamais dans ma mensonge. Je ne suis jamais dans ma mensonge. Moi, je suis un poteau à la bise.
soko omemie na bis oyebise ke oza na 16 ans loba ke carte oyeza ya mwana 12 ans akoyo kusosomi mwazi boze la place wane zo tia makele. Oh la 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 la. Voilà la nature sensible. Moi, la poto est difficile. Yo, ou en cliqué dans le mensonge, mon koubou. Il a facilité. Ba na poto ko me na katabis. Il fallait que la carte m'envoie. Il y a moi, il y a 12 ans. Mais moi, na poto oyo me mets à 16 ans. Ta ou contrôlé à quoi il y a eu mon koubou na mawa. Ba ou tout n'est à quel âge? J'ai 16 ans. Yo mama au footi contravention ba na poto bazan éducation ba koka koko saté ba koka koko saté moi na poto soko yebise ke zana mama moko aya ko sonné aya senga nyungo yo le ba ke mama zaté mais moi na poto ko yebise ke mama zana ndako mais aloba ke na yebise ke asaté ba koka koko saté mais moi na wana ma maman ola sola ki na bango o bazali penza inclina kati ya masolo ango o bazali soko simbi niki ba ko mato na mukongo ata soki oza peme na bango mbeli ba ko kata yo soko oza peme na bango ba ko kata ata litoyi ba kato libele ba bwaki ba mama mibale bazala ki penza soko simbi niki donc niki aza congolaise. Yo pe mto simbi niki aza congolaise ba ko nie mo tambu mo tambuli soko simbi niki me ba mama wana tambu ba ko muna ke nio so o esalama ki wana ezala ki mensonge vraiment bazala vraiment dessus to le ki kuna mwana wana ke ko sokola na mai tanga ke ko sokola na mai alate la mai ya vert et la mango et le kakaka awa. Ma belle est là qui est un peu inclus. Photo wana et tamboli et pesti biloba le manakati à réseaux sociaux. Moi, na za mwana peut-être m'y éviter. Mais bino batu, oyo bo sala ba chaîne, bo lali, bo lamouki, bo komi pe batu. Bo lali, bo lamouki, ozo sala pe neti pa baka kolobe la yo. Ozo sala pe oko maneti kèr sensible. Ozo sala pe oko ma pe neti pa baka kolobe la yo. Oko maloko la. Il y a moi ça se battre comme on a monné net na lingui yote zaka un exemple mutalali ala mu ki aso mona net suki batangi combo a comme le quoi net ya moi si suki mutalali ala ala mu ka comme le quoi masanduki mutalali ala mu ka comme le quoi cœur sensible mutalali ala mu ka comme le quoi la bande comme sous. Bino batu bosala kaba publicité bana wana. Boza batiniki. Bande ko basi. O bo lala ki bo lamuki. Bolobi ke bo koma lokola bato na tangi. Boza la pou ba conseiller na bango. Boza la ba conseiller na bango. Bango ba bandima. Bo benga kaba mou pou na conseil. E batiniki. Yoko ko yina ke sensi pou azote ya vérité. Bo pesa biso raison ko bombana. Bo pesa biso pesa raison ya ko bombana. Ba ke sensi baza ki la bako la raison hein. Eza na mama moko akenda ka marche. Marche ba sala ka wana. Mama na zonga kanda ka iko pesa ngai raison pa mbali na e. To solo la ki. Aya yimsi mbali na bi. Ba ke sensi baza bako la raison hein. Ma chante ok, presque, batu on a yeba, yeba kona baza ba femme sel. Ba fingi ba femme sel te, mais rage wane zala ki penza,
et belle plus parce qu'il va français. Mutna mutaya qui na kanda nae. Oya e na kanda dengo bala nyokola e. Oya e na kanda nae. Ezaki ba kanda personnel. Mais ce ba yes poyo na kombo ya Niki. Toye bini osto wana. Ezaki ba kanda personnel. Neti ngayi na e na kanda nanga. Mubala kimanga. Atikanga na bana. Na souffrance a bana wana. Na yeko bunti na Niki. Mususa ye. Na ba kanda wana. Mubala salanga boye. Na yeko bunti na Niki. Ezaki ba kanda personnel. Batu ba ye na kata vagi wana. Meloko la bomi kote. Ezana batu ba ba. Ezana batu obazake ba longwa penza. Batu okutu baba neko kumisa Niki. E bele ba koma na bango epa ya. Ya ba nani. Nana ketchup. Pona nini. Bango ba mwona ki penza ke o ezolo ba mwona eza verite. Bakanisa ki eza verite. Siko tango ba yeko comprendre. Qu'est-ce qui pire mensonge? Bandeko. Et ça qui déception ma casse qu'on a bango. Na kena na nikamu ya mwana ndenga sokola ki kuna na mai. Mwana ndenga sokola ki na mai za mwana. Ngai pe na ko sale mi sote ke na tandi mwana wana. Bino so ki bonso boya. Bata na mwana wana. Mais banani baba na ko tanda bana réseaux sociaux. Botier bana ya nana ketchup, bolobi ke mususu wana uta na mai, mususu wana miso etoboka, mususu wana eloko na ki mobale lemba, mususu wana soki mutu munene, mususu wana soki anzanani, binote. Mais ko mwana uto sukala na mai o mabele tamboli réseaux sociaux, balobi ke mabale nani, mabele ya mwana ezali ya lolenge ya age na ite. Les camounios n'attendent rien na kati ya réseaux sociaux. Bino bokanzi batunios ba na réseaux sociaux, ba ko beta maboko, ba ko komisa, bino bokanzi batunios bazaka wana ke botika mwana na bana te pado. Maman mususa ye, ke sensible, ba jispa na yo, na bana ko linga yo mingi. Maman, wakala boka. Ngana makambo ba chispana nga ezaki sur et net. Pena zaki c'est la bonne voie. C'est la bonne chemin. Si kon a nyon sotou wana bopesa biso, bopesa nga yi enani. Bopesa nga yi raison. Yako bombana. Nakata sa mesa bo kote kuna bi. Ke sensi nga zaki ni na raison, hein. Boza na bomi yebi. Mi temra bino temwe. Vous pensez que vous avez raison. Mais je suis un bateau, tu es là comme un sika. Mais je suis un mame, belle, pense à la canisa, que Zem ya Niki, et ça y a solo. Je suis un maman, moukolo, hein. Je suis un maman, moukolo, tout le monde attend, vous avez un boye. Je ne sais pas. Nga donc na Melissa mais na ba de belle kala na ba ma passa mutai ba nombre ba na ba monte mi na sala mon belle baza le kala ko ya 6 kuna ndi na sabu na ba de belle voilà bon pe sa mai raison ya ko bombana. Mais moi, na wana oya kende ko sukula wana. Et loko ye na kati ya réseaux sociaux. Bino mo kasi batu ale bako beta maboko te. Et loko na tango ye na kati ya réseaux sociaux. Batu bako loba ndenge baso mone la. Batu bako loba ndenge baso mone la. Moutu moko ko kanga moutu singa zate. Siko bino batu boya ki na réseaux sociaux. O lalo lamuki o lula kamuninga moko boye. Oye, olalo la mouko lobuke, na kote na réseaux sociaux, sans émission, sans ba idée, sans nini, o kote taga ni wana ba fongolo YouTube. Loko la yo lingi Niki mingi. Aza mwana soki ya noko na yo. Soki mwana ya tata mwasi na yo. Soki boza bata village moko. Probleme zate. Mouk na sena mwoyo yo ataba ke bele ba yinye, mezana batu mousous pou bako lingaye. Kaka lo leka zaleli, kaka na jar.
bana wana baza bana oui toko kota bango na ba mafinga oyote me bino ba pipo bo kota ka bana mafinga bo tanda ka bana butu ko finga me so ita ka batu bali bana ba he tena bana te ma belle za kana sorte belle ma belle za kana sorte belle bravo ya ka bana sorte belle ma belle mususu ezalaka nani songe oyo etala koto ma belle mususu ezalaka songe oyo etala tout droit ma belle mususu ezalaka songe oyo etala likolo ma belle mususu ezalaka songe oyo etala na se ma belle mususu ezalaka basongi mususu mbale etali boy ma belle ezana sorte belle ma belle mususu ezalaka songe oyo eza ebata boy voilà ma belle ezana sorte belle bravo mais ce problème il y a quelque sensible boyo kanga très bien Nazala peza pona mwana te, nazala pona bakoni mfuanti. Oyo ba ye, na ide moko te, ba ye ka ko sala ba emisyon ba nzoto abatu. Bozwa ka courage, na tan, ya ko benga ka bana wana, mwana wana plito po ya mibale, ane kalme, jamoyo ka kombo na ye, ya mibale lukane sikse na mkilite, ya mibale talaka makamusu na misu, mwana wana mwen, mwana tangu nakuta ina ye de ata mbongo penza mwa mingi na wakabila ye mwana mibali wana kongo na kombo pena kangangote mwana mibali mwana nikuwa mibali na tangu kwa nakuta ina ye ata nankata na ufandisa ye walai mwana moko naba desordre nyoso ebimi ata mkolo moko tena mwana mwana wana akoma tabi koma koma Allo batabi loba loba ou bien te mwana za education susu mwana wana ba blessure wa so ya na bo mwana te ya ye na ninga mwana na makasi wa mbale sikoyo mwana wa misatu bino ba mama obo sala ka ba emission ba mama obo kemba wana age melanzoto hein bo pesa ba motoli Ce qui faut ça dans mon malamouté, ce n'est pas la peine de poster. Au kangi penza photo ko, au moni penza que photo na ebimi bienté. Ebimi penza bienté. Net ngai na koko late lamba, elamba o, mabele sali boui. Hein, bon monde na fini boui. Na donna na late sute mon grand malamouté par exemple. Mabele finani boui. Ay na sa l'émission. Bon monde to le komi. Bon monde to le komi nazo sa l'émission nazo sa l'émission ngamu na finyango ya exacte suite za bongo na vola ça donc to nanga sikoyo e komi boy allez nazo sa l'émission nazo sa l'émission nazo sa l'émission naza la sûre bon monde na tike zongi nango voilà naza la sûre ataba to balinganga mingi ba ko komi nanga ba commentaire ya mabé ba ko ba ki sensibilité ka munini ba suite za nango moins cher yo to ko zo o e fino ma belle pona nini boy ba ko komé belle pona nini ngai moko na lati soutien e nani soutien moko e salinga boy bozo mon donc na forme ya nga mute baby na forme ya to le baby ba tu ba ko lo ba ka puske na tiango na kati ya réseaux sociaux ezaka vimande nge wana Batu bako loba. Puisque na chango na kati ya réseaux sociaux. Siko yo. Na tangu yo moko tali photo. Bino ba mama obo sa ilaka ba ombe emission. Bino ba mama o ezake. Bazwa bino ba na misala. Boza la pe. Bato boza ke. Bomi komi sa pe ba conseiller na bango. Omi komi si penza conseiller na bango. Natango ni kamwezali openga bi. Ah, mwana. Rapide longo la photo ane sa bien na rezo sosyo. Peut-être moutaza komi yeba na ete. Esa riva komo na moutaza komi yeba te. Mais yebi sa mwana ke, rapide. Loko la opostan osiko, yadisera, esali, banda opostan go, esali 3 minutes. 5 minutes longo la mbam photo longo na katare ya réseaux sociaux et que bim ça va problème ité puisque photo est supprimée
Bozana, Bopesa, Bango conseillé. Ni d'une raison à Koconda. Mais vous pouvez vous lobby, c'est ce que vous avez fait à la carte émission, n'en n'avez pas Koconda, Nemoana. Ce n'est pas bien. Bien, vous connaissez les Kamoussousou. Yo mi lati ke yo o linga bango premier batu o eza ke ba linga ni ke bisto linga na biso yete d'accord mais mi bo mi kosi bo linga ka bango kuna ba mbebo na ba emission na mina ba pata ku punya o tsaka na ba chen bilo ko kasi se na tango bo sali se emission aza ko konda yo ka nse ke sala nga biso paste e sa passe puisque aza mutu mususu te aza rwandaise te aza congolaise. Mais comment vous salissez les émissions Moko, Aza Kokonda, Bokeka Kabalou, Bolobisye, vous tirez à les réseaux sociaux. Si vous battez votre côté là, vous ne pouvez pas vous faire un monde qui est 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 Eh, ba maman mi bimba. Ba maman mi bimba. Ba komina ba 47 ans, ba 48 ans, eh, soki 60 ans. Boya ko finga mwana te. Lo makamona po ezala te ke ba maman mi bimba, ba ya ko finga mwana. Yo mto lingi ba ko leka. Ba kongole nyonso ya monde entier. Zala wana mutenge li malam. Soko moni ke ezana photo moko ebimi ya bizarre. Bana wana ba poste rapite benga. Te longu longu noki. E sala biente. Bosunga bango. Bosunga bango vraiment. E zate ke boye la kabiso ba emisyon moko. Bo e likambwe kwei. Si manango bo baniko loba loba. So likambwe kwei. Bo zote bo fongwali ba mbuma misu. Nana kusale emisyon. O ndenge bango ni mabela mwano boye. Nana kusale emisyon. Muta kusale emisyon toko lobele e. Bozo tongate, bozo tongate. Faut que vous puissiez avoir un conseil. De moi, na, moi, na. Faut que vous ayez bien mal à mouté. Longo, lango. Tanga moussousou, otia. Akoyoka. Wallahi, akoyoka. Akoyoka. Nde na Natali Sibino, ngabe ko kozala ezana mutu mususu e ko kozala ala ti penze la ba e fini e boye. Azo ye bana ite ayepe boye sale mission. Azale pe tranquille, me baton ba kota la, abi o. Oh. Bongo ye ala ti soutien mde ni nango e sale ndenge wana. Mbara moko ale. Baba ni ko finga mutu nakati ya réseaux sociaux. Si vous avez un faute, et pas un banane. Si vous avez un bino, vous avez un premier bateau pour l'ingi bangoma. Kasi. Pour les Congolais, nous sommes monde entier. Na avons un bébé qui est un bino. Nous avons un lingi bangoma. Kasi. Faut que vous vigilant. Pour les éviter, vous avez un bino qui est un bino. Vous avez un bino qui est un bino qui est un bino. Vous avez un réseaux sociaux. Bana na bino qui est un bino qui est un école. Vous avez un réseaux sociaux. Banzung avez un bino. Mais ce dans les réseaux sociaux, pour n'en ni pas sinzili. Ni kasalini. Ala ti robe na talon. Allez, live. Moi été. Eh, ni ki na biso ndema kamou. Eh, yewana. Ala ti robe na nini. Eh, mama. Mama oyozo kozo bimisa misu sinzili. Et le yuba mama oya ba ya tini ki to so laki. Maka mon pe se lali na. Bongo ba chenou bo fongo laki. Bon, comme je suis allé à la ketchup, je suis allé à la Kenya. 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 A Kenya. Bana na e. Si go ya yo na kati nini. Ya yo na kati nini. Mbongo mbongo na ye. Voyage voyage na ye. Kosokola kosokola na ye. Mayo mayo na ye. Bana bana na ye. Ya yo na kati nini. Po batu penza ba komi ba koma ba sinzili tongo soko etani.
Ba kamati ba mpuli ya misu ba bimi si kaka nakati ya réseaux sociaux. Ata mutaliboma betu mu kinza mpuli. Ae mutaliboma ofwe za la liaki madesu na moye. A betu mu kinza moko ya solo. Ale, live. Ata ma bata bazo bunda. E indi kuna na Congo ma bata bazo bunda. Batu ba koma kaka donki ba mpuli nosu na réseaux sociaux. Ba kroni mfuandi. Ba kroni kuluna. Hmm? Mwe ba la nyake ya sensible. Hmm? Ba tu babonga Anatoli. Ba tu babonga Anatoli. Fuko pe sabango toli. Bopé sa bango toli, le pola bolingi bango mingi. Fou bopé sa katoli, be scandale wane za rakate. Te photo mouke bimi, be kou, donc ningi si réseaux sociaux, si kou yo yena bampoul la yo, ozo tala. Nan ako poste photo wana. Oh, kawa poste photo wana sa yé mission. Photo wana bazo lobe bango mingi. Nan ya simbi ango, nan ya bouja ango. Maka mwana po ekwe ya kate, yo sinziri mwana mousala. Ya niki na bana na ye. Zaraka ekenge. Natango Monika ka photo moko ba tie o ezake eke bi eke sa la polémique batu bako se planangote benga bango balongo lango na lombango e sa la penza bien makasi po batu ba zo boma bana wana eza bino ba koni mfwanti o botela kikaka boteli batu bolali bolamuki ale bino po bokomi ba koni mfwanti eza bino batu bozo boma. Bozo ninga mwe bino watu bofing sabana wana. Oui. Po boko kamata foto. Po bandi ko tiaba komantèr. Nata un foto ezama be. So ki foto ezama lam. Si ko koman na foto penze ezama be. Po sa pe etre. Elama mousou soko la tape. E sali mabele mabele so ki nengi ni wana. Ako yu poko la te elama mousou. E sali pe mabele de mousou. Me o koman na yo kronin fwant. Yo mu kala na bango ale bani ko kumisa photo oyo batu ba mona ke e bongite za mabe ya ngana po mona kanda wana le batu ba komi ko finga c'est ça le problème si ko bino ba mi kala na bango ba sankara de kunta na bango ya niki na bana bango bo pesa ka bango conseil mutu moko mama moko teto ko sepela afinga mwana wana mama moko ta ko sepela finga mwana wana. Mais yo mama o ezake o ya ko komi na bana te bana boko sa bana te zwaka courage luka numéro na bango pesaka bango toli pesaka toli mwana ya mibale ona bafinga kete kwani mwana ya mibale pourquoi bafinga kete nga mwana na tawo nakuta ina ebo nakotika lika ndi mwana te nakomi nakoyibise na za mama congolaise na mama na yo. Kama tu mena tamai, mbongo pe abie, mwana mibale, walai. Bafinga gaite pourquoi? Bwami tu na pe. Bwami tu na ba mama o. Mwana mibale. Bafinga gaite pourquoi? Komo ne za salite? Ha mwana moko bie bie ne dike, mwana mibale. Bwami tu na ga pe, avant bo yake, inabala te pardon. So ki batye ba Marcosis, Marcosis e nani, e lo konek mobale e le mba bo sepe. So batye ba nomi bale a bas wana, o ba na wana, ba baza so ki ba nganga kisi, so ki ba nani bo sepe li. So ki batye ba na mousis ki, na ba na te ba de botika. Boza ba bolole a ba mama, mitouna bine yo sala piente. Si ko pogo lo bake, na ba na te, bino ba mama mi bimba, bozo lo ba na mwana. Mouta kogo lo ba na mwana, fwa zaka mam bimbati. Natan mutaza mama ya ndam. Akolo bana mwana te. Natan mutaza ke parti o nion sezo salate. Muta komi ndam. Akolo bana mwana te. Foka ka mama o ya mobimba wana de falo bana bana. C'est ça. E pwipe bana na bana soki bazo fingana. E koni malamu te. Eh. Bana na bana. bana tango bazo fingana. Ezaka pe biente. Mutu pe, mutu ka wala zaka maangu bimba ka mta wakota li solango. Po mwana natanga za ndeswa 18 ans.
abanduko lo bana muta zana na 19 ans o monte ke simbate foka mama ya mubimba wana ba mama mikolonde foba lo bela bana ba mama mikolo ba pese education ba tani ka mndenge zali ba lobeli mwana mwana mbala sima elamba ya boye e o e salio boye e kitima bele boye kolata kate mwana tala ndengo latango yo moko mifingi si voilà. Exactement, ba mama mi bimba ba te sengel ba lobela makambongo point bar mama ya ndamba ko loba te mama ya ndamba yo so mona mama ya ndamba so loba ba mama mi bimba ka te sengel ba lobela makambongo ya bana po ba mama mi bimba te ba pesa ka education bien yo po zali mama mo bimba mo kolo makasi kutu a je melanzo to mama mo kolo nga kuna le ya 2 ans ba mbula na mo 2 ans nenga. Pour bien vous kamata, vous kamata, bambinga, vous colissez bango. Bambinga, vous colissez bango. Si vous bien vous bamboule, mela âge, vous songez à kaba na miki. Si vous bien vous maman, mi kolo wana, mi kolo makas, mi kolo kouti a niki. Mi kolo kouti a bati a sensible, mi kolo. Bon joie, si vous avez responsabilité, le kola vous a sport sindiri, vous talaka. Vous fongole penam vous mamisu. So ki ba na ba poste photo mo keza ezo pe pe se lengite rapite benga mbangu sala ki sankara na de kunta na yo benga mbangu ba longoli photo ana abu pia. Merci beaucoup na bana nyo so bolanda ki cœur sensible wana zo meza ki cœur sensible ezanga ya ezanga cœur sensible vraiment ndeto yaka o pasula mpoke o ya koloba makambo o ezo pesa milinga milinga na kati ya communauté congolaise. Soki biso ba congolais to lobi na binote. Est-ce que ivoirien akoya ko lobela ngo? Akoya ko pesa toli? Te. Est-ce que mama ya mobimba ya ivoirien akoya ko sala émission? Te. Est-ce que mama ya ndamba sala émission? Te akokate po koto nyo se bebati. Foka mama mobimba. Vraiment, voilà, l'union sur les actes au Golanda Terre sensible pour la mbalano à l'Iboso. S'abonner, aimer vidéo à te passer la cam pour sans polémique, sans bas problème. Bisous, tout tchaka banate pour tout banako finga pour tout banako détaillé pour nga mon père à maman et bana et belé vraiment. Y'a moana bandeko au vous allez bas sans carré kunta. Vous avez déjà éveillé, puisque vous avez éveillé ma place dans les réseaux sociaux. Donc, vous avez dit que vous avez ma sebe, minoko solo, banani, ba poteza pemeni pemeni, et le moukouteza nous nettoyer, te bo bimisi ba mbouma misu, ni nele kikuna. Bo bimisa ape mbouma misu, so ki ba poste photo moko boye, o eza keza dignité na misu ya batu. O eza ke eke sa le scandale, bo zalaka na. Na ko tala muna 3 secondes bo bengi ba mokuna balongoli yango. Ok. Voilà. Mwana mibale wana. Wallahi.